Yaya, na ye ko zongisa espoir yo bungisa. Na nini, na jisno vite ye po na ko zongisa la yo espoir o yo bungisa. Mama, papa, elongina yo e beba pendant 15 ans, pendant 20 ans, pendant 30 ans, pendant 40 ans. Likolo ya batampo. Batampo na yo e komise longloko la kousa la cancer. Obanga obima na mboi. Okenda sou fetite, likolo ya nini, ya batampo, ya espoir eziye. Espoir eziye na nini, na jisnovit. Jisnovit ezali produit oyo, ezali ko sili sa batampo n'espoir si ya 4 jours pe in semaine. Oye salami na ba condition pe na ba norme nyon sotu ya ya. Po na ko zongi sa, po na yo ezonga jen. Na yango, ya ya, toza na kati ya Londres. Na Londres ezali base oyo jisnovit ezali. Et pas yaye moko kote jisno. Yaya longola tembe. Nga na yebi yo zakamuta tembe loko apete lo. Na yebi yo ndi bakate kota n'internet makambu deje evolua. Beta témoignage tampo. Yo komo na resita yabato ba tampo na bango deja ezo longwa. Deja elongwa na o elongwe deja yaya. Likolo ya jisnovit. Lisolo ona robo mbate yaya. Yo koma référence à quartier oye ba te. Yo koma référence ya veni yaya oye ba te. Pona nini somu talinga somba secret alobaka yaya e kende na lopango ya mama wana za la kilongi loko la simagorine mama. Ilongi loko la simagorine se ka finga koma be ma copine nga. Yango na yebi si yo somba jisnovit oyo e ko longola yo ba tampo na yo nyonso. Benga biso na numéro o na zo pesa binote na kati ya Londres. E sika nyo so yo zali na monde. Ata na Japon, ata na Ngwadzu. Toko tinde la yo yango na DHL, na poste. E pi na bajonsi nyo so o yo yebi bati da rabino rekomaka na rapidite. Benga biso na plus 44, 74, 240, 25 et puis 437. Soki o bengi biso okozwa kote jisno ye mora ko yambo poko sola na ye. Na Kinshasa yaya plus 243 900 391 et puis 069 okozwa représentant ya jisnovit na Kinshasa pe ako ya kotike la yo esika yo ozali ko bombe la moninga lisolote balobi na jisnovit solution ya ba mama e monani. Balobi ebongo na site na biso beta www.jisnovit.com mbongo okozwa ba produit na biso nyoso lo lenge zo salama lo lenge nini ezali ko sidisa batu nyoso oyo bazali na ba tampo oyo eumela na elongi na bango balobi batela display po ba princesa la lo sako na yo e ba pesa ka mwasi mbongo te a kote ka nyoso e. Lo sako na yo e bako mbela mai lokola na mbuji mai na jisto vite. Bisou bye.